Coordonnateur yalinga la facile Zakri Babassu accompagné na Willy Abibu superviseur bakenda kibongo kotikela handicapé oyo azala kala commune a Selemba woto la kisaka na TV oyo bayibaka ye velo na ye kasi téléspectatrice moko emote malamu asalisi ye apesi ye velo bolanda reportage oyo toza na quartier kulu na commune ya Selembau mikoleleki na journal Lingala Facile. Tolakisaki bino situation ya courant ezalaki pasi na quartier oyo ndeko bozali komona mopanzi ye azalaki na problème parce que bayiba ye velo po molile ezalaka makasi. Azu surprise à partir ba 11h jeep ml turbo pompier ekoti nzoke ezalaki ne bongo Zakari Babassu coordonnateur ya Lingala Facile aye kokutana na ye makamoni na memi kuna ezalaki ne pona koya kotika velo mpo na yesunga ndeko oyo moto apesi velo yango ezali mama moko ya motema malamu akoki kosuporte te komona eta ndeko azalaki nango ya konguluma na mabele lokola mama oyo ye mosala ne kosunga asunga mwana mwasi moko alingaka bwaka mwana na $1000 mpe ndenge ayesu kosunga ndeko oyo na velo na mweloko boyoka ndenge coordonnateur Lingala Facile azali koexplike. Mama moko ya motema malamu amonaki yango na televizio aye na biro lobi alobi alingi kutu baye bakombo na ete alobi nasombi velo oyo bopesa ndeko wana mpo kana esala yanga mpasi yango toyengamo naye kotika personnellement yotika veza ya sika baza na badokuma nango surtout en cas de problème obi pour le raison de sango esengo elekeli ndeko makasi ntango azwi velo naye ya sika abakisi boye napesi merci epa ya nzambe liboso oyo asaliki atushe motema ya mama wana po te ayeba kosunga ngai mpo ngai na ye ndeko te famille te kasi nde nzambe moto atushe mama wana ayoka mawa po akanisa ngai napesi mpenza merci nzambe apambula ye abakisa ye odela po te akanisa kaka ngai te me akanisa mpe bandeko mosusu oyo ya komona ya solo Lingala Facile eloba lisusu nini charge ya communication ya bana Congo emonanaka nde na baaction ya boye soki Lingala Facile elobi likambu lobi nango réaction to réplique moko salami ndeko oyo akotambola sur na mabele te azwi velo na ye ya kitoko grâce ya moto alandaki na Lingala Facile. Match ezokontinue kobetama mobimba.